concerne badon oyo bomoni fali aza kosala ngo lisusu ndeko na ngai accompagné na cardinal ya libumu ya ndoki ya lokoso oyo babengi ambongo na diaspora bato kosala musala ya munene oyo ya sensibilisation ya koinformer bandeko na biso eza kaka mbongo te kotinda me bolinga te keno tozanga bipai oyo bakokunda bato parce que botala na poto awa bipai baliaka bamelaka tala ndenge bazali kokufa babandi nanu kosilisa bato na bango mpona kofe comprendre mokili ke maladi wana ezali ebalukeli bango moko nzamba confondre bango a renverser baplan na bango anéanti baprojet na bango ndenge mokanda ya psaume 33 eyebi na koloba na 10 ya 11 à 12 alors allez-y comprendre bakongolais bakongolaises sikoyo bazoloba nini bazobomba te balobi bien ke non vaccin oyo il faut pas tester ngona kisasa est-ce que biso tozali banzinzi biso tozali bakobai allez-y comprendre o mundela zali koloba ekosuka na kosalema ekosalema soki yo congolais okangi munoko soki yo congolais okotisi kobanga congolais toyebi toza makasi ya koloba toza makasi ya kofinga toza makasi ya koganga mokolo nini tokopase na action mokolo nini tokoyeba na koleka na sacrifice suprême bokeba bana ya bana biso bakotunaka biso bosalaka nini mboka ekoyeba na kokende na maboka ba Rwandais ba Burundais bazali na projet télévique oyo koluka esilisa peuple congolais tant que tolingi mboka te tolingani te tokozala baumbu nzamba kopesa biso mu Congo ennemi ya congolais azaka congolais coronavirus ezo ngokota na kata Congo ezali kaka bazo utiliser kaka congolais pour ekota eboma congolais et c'est ça congolais mais révélation za nini peuple congolais na ya pona kotali sabino ke diaspora otindaka mbongo na Kisasa po balia otangisa basala nini bozali obligé ya koyebisa bandeko na bino vaccin ce qui va proposer bango mutu moko andima te il s'agit bitumba esalema ekosalema ba proposer bango ba nivakini mutu moko andima yango te boyebisa bandeko na bino bazongela système ya komela Congo bolotalo mela na Kisasa tongo pokwa na vert bazongela système ya koyeba o chauffer maya moto na citron bache batangawisi na Kisasa ezali ba chauffer ngo bamelaka tongo pokwa maladi oyo ekokaka moto te ekokaka chaleur te ekoboma yango bayeba na ko respecter o etali ba règle ya hygiène bayeba na ko respecter yango yango nde kisi munene et puis boyebisa bandeko na bino ke bakoki ko négliger eloko babengi médecine traditionnelle te biloko toza kotanga soki bakomi komona nzoto fièvre patati palala bakende musika te babuki makasa ya mapela babuki makasa ya citron babuki makasa ya manga batokisi yango bayebi na kofinika bulanketi pendant 20-15 minutes mutoki ya maladi wana ekokende ekokaka chaleur te oyo protection toko yebisa bino bo sabandeka bino yango wana oyo babengi Olive Lembe aye na ba oyo azali congolaise oui allez-y comprendre azana makila nini azana makila ya métissage balobi simbino keno bana makangu ebele obabota manakata Congo bazana wakata ba eni ya kosakana te nalobi bien ba métissage mingi bana Congo ba yibi ba papa na bango te c'est les enfants bâtards bana makango o ba mama na bango adosala kindumba na niveau ya port ya Matadi ba msu ba papa na bango adosala kindumba ba mama na bango adosala kindumba na nzela ya bato ya mbandaka ba mususu ba mama na bango sala kindumba na niveau ya Kisangani boyo masinga mwambe yango ba métissage bota ebele ba métissage nyoso te mais 9 sur 10 ba métissage na Congo baza ba mfa batar baza bana makango bokanisa te ke bakozana bolingo na mawa na yo peuple congolais bakozana service toujours ya munguna oyo akoluka ko détruire peuple congolais ba congolaise nalobi bien tozalaki humilié na oyo babengi Jeannette Kabila tala ndenge azali bolimbisa ngai na tana bitila okalifie bato te tango nzamba salaki basi ya mabe na mukili ayebaki na kosala Jeannette Kabila tala ndenge azali na mituni est-ce que mobali azali obimaka na ye akobelandeka pona mbongo ya ba congolais est-ce que mwasi ya bongo soka boteli yo bana akobota bana malonga allez-y comprendre bazali bato mukili te bazali ba démon oyo basekarda na banzoto ya ndenge wana asali masque ya maputa pona kopesa ba congolais mawa incite ya kosakana te o incite biso na ebite soki bino ba congolais bazoki pongi biso miso tozoki ba pongi afaso
Babela bela mwana wa muntu abafuila teleja ibiebe. Messager Galate 4:16, à cause de la vérité on devient l'ennemi. Désormais à partir d'aujourd'hui, chaîne Nabino et Fungwami sur YouTube TV au petit Congo Bic et Rouge TV avec votre émission Congo Évangile à marche. Objectif dénoncer tous les antivaleurs et changement de mentalité. Mais c'est très dangereux. Tata Nandako, moi c'est qu'il y a mon côté 4 heures. Akoyaka kuna. Okoyaka toko tu n'était outi wapi balobi na oni nous avez pour ça. Dai bazaki sukulaye po milimo ya mabelungwa. Engai mobali na yo ko sukulangai to beleyi. 51 ans ya indépendance. Pona nini mboka ya biso ekufi. Mboka ekufi pona moyibi. Mboka ekufi pona lokoso ya mbongo. Mboka ekufi pona corruption. Moko na bino akumitu na lobi ndenge nini tokobikisa mboka Congo mpo tobikisa mboka Congo il faut eloko moko il faut bolingo ya Congo il faut bolingo ya ndeko na yo congolais massivement sur votre chaîne Congo Bic et Rouge TV. Abonnez-vous massivement sur votre chaîne Congo Bic et Rouge TV. À bientôt. Batata, ba mama, bandeko, partout na bandako na bino boza kolanda biso na kati ya chaîne na bino Congo Bic et Rouge TV, présenté ou animé par votre humble serviteur, le messager Galate 4:16. À cause de la vérité, on devient l'ennemi. Tout simplement, boyoki Congo Bic et Rouge, la corruption pour tous, y compris moi-même, naza inclus. Alors, ce qui te télémite te l'obité, nani akoloba pona Congo nabiso. Ce qui te télémite te l'obité, nani akoloba pona délivrance à peuple congolais. Elengi koloba na banzi tango bokota la chaîne obokotaka bomonaka Estreya Papa Mobutu oyo alobela binzambi mwasi kaka nde bakosukola bakolongola emilimu ya mabe mubalite. Alors alobaki ke dernier parole elobaki non, c'est très dangereux. Alors nakacha même Estreya lisusu ya générique ya chaîne oyo bomonaki yo babenge Etienne Tshisekedi wa Mulumba alobi 51 ya pasi Congo ekufi na corruption kanyaka, Congo ekufi na kimoyibi, Congo ekufi na lokoso, Congo ekufi pote congolais alingi mboka na yete pe tolingani te. Allez-y comprendre pourquoi na check ba image oyo na kati ya chaîne oyo. Tout simplement bato aspiration pour comprendre aspiration na ngai. Alors lelo tokolobela nini? Soki to télémité Congo ba congolais toko se retrouver loko la Palestine. Coronavirus na kati ya Congo ezali coopération. Alors affaire Muyembe, talobi bien affaire Muyembe. Coronavirus oyo ezali kotambola ndeko na ngai basilisi nango ba diaspora basili ya kosila. Mwana poto nyoso linga kolongwa na sentiment longwa na discrétion congolais. Soki to sali devoir de mémoire rappel na mutu nyoso congolaise na discours ya papa na biso David Ekofo alobaki nyoso Rwandais tozali infiltré ya kosangana te na kati ya mboka wana ngai na kolobela occupation te parce que pona ngai occupation azalo kola mutu oyo
ayebi na komimonisa akoti na mboka ayebi na kokonza ngai po ngai na baka ezali tozali infiltré mutu oyo mboka oyo ezali infiltré azali plus dangereux na mutu azali occupant azali mutu oyo ayepe na makasi abotoli ndako na yo ba voisin pe bayebi ke no oui ndako wana babotoli yango na mutu songolo mpakala mais infiltré aza plus dangereux ya kosakana te koleka occupant aye abatami akoteli bino na kati ya mboka banda na mutu tina se boyebi te eza lokola tombokila akomi lianzi eza lokola nkusu na kati ya madeso alors bakongolais bakongolaise nalobi bien tozalaki humilié na oyo babengi Jeannette Kabila tala ndenge azali bolimbisa ngai nazalaka na bitila kokalifie bato te ntango nzambe asalaki basi ya mabe na mokili ayebaki na kosala Jeannette Kabila tala ndenge azali na mituni eske mobali azali oyo bimaka na ye akobela ndeka mpo na mbongo ya bakongolais eske mwasi ya bongo soki aboteli yo bana akobota bana malonga allez-y comprendre bazali bato ya mokili te bazali bademo oyo basekarda na banzoto ya ndenge wana asali maske ya maputa mpona kopesa bakongolais mawa insulte ya kosakana te oyo bainsite biso nayebi te soki bino bakongolais bazwaki pongi biso miso tozwaki bapongi te na makambo oyo babengi Olive Lembe aye na ba oyo azali congolaise oui allez-y comprendre azana makila nini azana makila ya métissage balobi simbino keno bana makangu ebele o babota manakata Congo bazana bakata ba ene ya kosakana te nalobi bien ba métissage mingi bana Congo ba yibi ba papa na bango te c'est les enfants bâtards bana makango o ba mama na bango adosala kindumba na niveau ya port ya Matadi ba musu ba papa na bango adosala kindumba ba mama na bango adosala kindumba na nzela ya bato ya mbandaka ba mususu ba mama na bango sala kindumba na niveau ya Kisangani boye masinga mwambe yango ba métissage ebota ebele ba métissage nyoso te mais 9 sur 10 ba métissage na Congo baza ba mfa batard baza bana makango bokanisa te ke bakoza na bolingo na mawa na yo peuple congolais bakoza na service toujours ya munguna oyo akoluka ko détruire peuple congolais tant que tolingi mboka te tolingani te tokozala baumbu nzamba kopesa biso mu Congo ennemi ya congolais azaka congolais coronavirus ezo ngokota na kata Congo ezali kaka bazo utiliser kaka congolais pour ekota eboma congolais et c'est ça congolais mais révélation za nini peuple congolais na ya pona kotali sabino ke diaspora otinda ka mbongo na po Kisasa po balia otangisa basala nini bozali obligé ya koyebisa bandeko na bino vaccin ce qui va proposer bango mutu moko andimate il s'agit bitumba et salema eko salema ba proposer bango ba nivakini mutu moko andima yango te boyebisa bandeko na bino bazongela système ya komela Congo bolotalo mela na Kisasa tongo pokwa na vert bazongela système ya koyeba o chauffer maya moto na citron ba ke batangawisi na Kisasa ezali ba chauffer ngo ba melaka tongo pokwa maladie oyo ekokaka moto te ekokaka chaleur te ekoboma yango bayeba na ko respecter o etali ba règle ya hygiène bayeba na ko respecter yango nde kisi munene et puis boyebisa bandeko na bino ke bakoki ko négliger eloko babengi médecine traditionnelle te biloko toza kotanga soki bakomi komona nzoto fièvre patati palala bakende musika te babuki makasa ya mapela babuki makasa ya citron babuki makasa ya manga batokisi yango bayebi na kofinika bulanketi pendant 20-15 minutes mutoki ya maladi wana ekokende ekokaka chaleur te oyo protection tokoyebisa bino boyesa bandeko bino yango wana otindi mbongo ozokoyebisa bandeko na bino oyo esengeli basala sauve toi le ciel te sauvera soko mibateli te nzamba kobatela yo te en ce qui concerne badon oyo bomoni fali aza kosala ngo lisusu ndeko na ngai accompagné na cardinal ya libumu ya ndoki ya lokoso oyo babengi ambongo na koloba boye diaspora peuple congolais bazana di mal ya koyeba na kolanda ba message bazana di mal ya kolanda ba message na biso parce que mingi bazana ba connexion te ya YouTube mingi bazana ba réseau te ça c'est clair mais en bouche en oreille ekokomela bango bino diaspora bato kosala musala ya munene oyo ya sensibilisation ya ko informer bandeko na biso ezaka ka mbongo te kotinda mais bolinga te que non tozanga bipai oyo bakokunda bato
parce que botala na poto awa bepa baliaka bamelaka tala ndenge bazali kokufa babandi nanu kosilisa bato na bango mpona kofe comprendre mokili ke maladi wana ezali ebalukeli bango moko nzamba confondre bango arenverse baplan na bango anéanti baprojet na bango ndenge mokanda ya psaume 33 eyebi na koloba na 10 11 à 12. Alors allez-y comprendre bakongolais bakongolaises sikoyo bazoloba nini bazobomba te balobi bien ke non vaccin oyo faut pas tester na kisasa. Est-ce que biso tozali banzinzi biso tozali bakobai? Allez-y comprendre o mundela zali koloba ekosuka na kosalema ekosalema soki yo congolais okangi munoko soki yo congolais okotisi kobanga congolais toyebi toza makasi ya koloba toza makasi ya kofinga toza makasi ya koganga mokolo nini tokopase na action mokolo nini tokoyeba na koleka na sacrifice suprême bokeba bana ya bana biso bakotunaka biso bosalaka nini mboka ekoyeba na kokende na maboka ba Rwandais ba Burundais bazali na projet télévique oyo koluka esilisa peuple congolais baza na projet diabolique na sima na bango ba français bazali na sima na bango ba belge bazali oyo bazali contre biso. Et puis vaccin bakomekango na Afrique mais pays oyo eza na liste rouge ezali Congo likolo ya bomengo eza na samabele il faut basilisa yo pour ba diminuer population congolaise. Ba mama bakobota lisusu te mibali bakobota lisusu te même mobali mwasi mwana koyaka te bokokosa lisusu bandoki te parce que bandoki ya moi baza très dangereux baye en sens que population africaine toza 70% ya ba jeunes bango baza na 30%. D'ici 2050-60, bakozana de mal la paix côté bako bango côté li bango parce que kala Égypte mutu ezala ko dominer histoire et se répétaka et le ko bangisa bango yango wana. Alors il faut pas massacrer population africaine, il faut pas silisa peuple africain à complicité ya ba dirigeant ebele Afrique oyo ekoyeba na kopesa ba vaccin na peuple na bango bango bakotondisa ba poche na bango toyebisaki bino ba politicien na ba pasteur bango wana ba responsable malheur ya peuple congolais soki mboka ebopesi nzambe mu Congo nzambe pe akopesa bino mu Congo peuple congolais na kati ya émission oyo na bakotela bino émission bokomona un français député ayebani azali président ya France Soumise comme on est kimingai et koyebana bakotala bakotela mino vidéo bakotala nenga zali koloba le peuple se libère par voilà, je vais vous dire quelque chose qui est très dur à entendre. Il faut que les peuples se libèrent eux-mêmes. Vous avez fait l'expérience du contraire en Libye. Vous avez fait avant la Libye, vous avez fait l'expérience du contraire en Irak. D'accord? On vous a expliqué la guerre juste, les armes de destruction massive et tous ces trucs bidons. Le résultat, c'est que c'est une guerre civile effroyable dans ce pays et que la démocratie n'a pas fait un mètre en avant. C'est l'inverse. C'est-à-dire que le pays s'est quasiment tout détruit. Toutes les interventions, écoutez, c'est depuis la grande révolution de 1789, hein, comme disait Robespierre, les gens n'aiment pas les missionnaires armés. Hein. Eh bien, tous ces gens sont des missionnaires armés. Et chaque fois qu'on fait ça, qu'on intervient militairement, le résultat est un désastre. Et là, ici, mutu te ni nzambe te mutu akoya ko kangola yo congolais, nzambe te mutu akoya ko bundela yo. Ba égyptien na ba israélite ba bundaka bango moko Moïse abundaki po atika la paix oyo azalaki Moïse Saul pe abunda David pa abunda congolais tant que tokoyeba kotungisa kaka nzambe asala nzamba kokita te po asala sa sala apesi biso na bino mayele apesi biso mutu ya ko raisonner ya ko réfléchir ya ko agir. Alors congolais soki to telemi biso moko te ba Rwandais ba kosilisa biso Congo et koyeba na kosuka lokola Palestine soki totelemi te tozala soudete ya kotindika bato na bazala libanda bokeba tokoyeba na kosuka lokola Palestine mais tokosuka lokola Palestine te parce que Congo ezali mboka ya bilaka ba ennemi ya ba Congolais ba ennemi ya Congo nyonso tolobi bien nzamba kotika bango te nzamba kosokipe na bango nzamba ko épargner ba maladie oyo na pauvre peuple congolais congolaise ba maladie oyo ba onyos bazali complicité ya ba vimbisa ba poche na bango po misolo bazwa maladie ekota pona koboma peuple congolais tolobi ba maladie oyo ekomanda koboma bango moko ekokota na ba foyer na bango ekokota na ba famille na bango bango nde bakokende yo petit peuple il faut omela ba Congo bololo na yo olia ba aitongo midi pourquoi omela ba jus de citron na yo otokisi na ya moto soki malade onfiniki mbulanketi oyo ke ba makasa ya citron ba makasa ya manga ba makasa ya mapela osalaka une fois par semaine pour na komibatela soki ba forcer bino ba vaccin ba forcer bino ba kinini oyo olibi lemba ye nango
ezali bakinini ya poison ya retardement ko boma bino na mikolo ekoya okokufa lendi te okokufa après 5 ans après 6 ans ba diminuer population peuple congolais rwandais burundais ekokota na kati ya mboka akomi ebele bisu moye to fungula munoko ezali te congolais tokolebisa bino ngwana otali catholique ambongo oyo azali cardinal ya lokoso awelaki ba jeep botali yango jeep bapesi na gouvernement Fachi na oyo bapesi susu na lekabili tala lelo oyo accompagné ba don ya Fali après avoir koboma batu na Bercy sikoyo yo oyo ko sala ba don ba accompagner toujours na nini na ba catholique allez-y comprendre batu ya Vatican bandoki ba criminel sikoyo lekaka lobaki que no balkanisation na est mais tango sikoyo azo ko biloko wana ya koyeba na kopesa batu ba don lokola bebi que Congolais zoliate Congolais zolia na miracle Congolais vivent la miracle sikoyo port d'entrée ba kokota zanini le vrai ennemi ya mutu, vrai ennemi ya Congolais pour l'instant na 20e siècle les alins nzala. Nzala yango na des points faibles ba kokanga Congolais, ba koti siko na ba don ya kopesa biloko kolia. Yango to yebisi bino diaspora. Bo ben na matoyi na bandeko na bino. Bo continue kotinel bango ba mbongo. Bo yebi awa ba gens ezali awa ya kosomba biloko bo tineli bango. Bo tini mbongo bo futi mbongo awa ba livrer bango biloko. Bandeko la bino bakene kosala mulongo te ya kokonozwa biloko ba do baza kopesa na batu nyonso wana ba olive ba oyo babengi ba janete oyo babengi ba fali oyo babengi kiki ce soit ekoleka na Congo ba koya na stratégie ya ba don ba koutiliser pe bana poto ebele diaspora so ndizo bakena ONG ya kokaba biloko nzoka bazali na masolo ya koyeba na koboma peuple congolais bino bokasa mwana poto akiko sala ONG moko na Kisasa pour kokabla ba orphelin nzoka za na kata coopération ya koyeba na koboma batu kosilisa ba congolais ennemi ya congolais azakaka congolais malheur ya Congo responsable yango ezali kaka congolais yango congolais soki to socialité botika la koyeba keno nzambe akopesa biso mu Congo nzambe akofuta biso etamboli na biso tonyokwami ya kosakana te tokonyokoma ti wapi otokoyebisa bino nde yango wana alo toyebisi bino pe lisusu botala ndenge bato bazali kosila na diaspora tikala koyeba congolais diaspora oza na age ni oza kolanda ngai oza na droit ya kobela te changer etamboli na yo changer façon ya kovanda na bato parce que botala ndenge mindele basili na kati ya hôpital bongo yo soko beli OK vadio tango zo keneka na hôpital kaka même oza no normal bako bakaka non oza atteint na vaccin oyo kombo na yo ndikila ba bomi bakoko na bango po ba mibange na bango po mbongo etikala na kati ya compte ya l'état alors ceux qui basali ba vaccin na bango ezali po bateka yango na ba gouvernement africain ba proposer bango bakanyaka alors du coup po basali sa peuple africain allez-y comprendre le niveau oyo mutu ya mukili aza mutema mabe mutema likunya likundu aza kuninga kosilisa batu na planète mais tala siko soki yo beli na mboka oyo okokende na hôpital nini carrément kombono ezali mpese na nzana basoso mais bo tikala na makolo ya nzambe po nzambe a épargné bino na ba maladie oyo bo se protéger bo mibatela po nzambe abatela bino jours ni bolobela mabele bolobela pona mboka ya Congo bobelela kosaka mikolo nyonso pona mabele oyo nyonso akozala traître ya Congo oyo nyonso tu akoteka peuple congolais oyo nyonso tu akoluka intérêt personnel pona koboma peuple congolais nzambe alongola ye na mukili mais oyo akoluka intérêt général ya peuple congolais nzambe abomba ye abatela ye apargner ye na ba danger nyonso tu oyo kokoyela ye parce que aningi congolais mais congolais tala ba diaspora basili baza kokene moko mes condoléances na famille ya Mos Mosengo oyo pendant le confinement batu kutu bakela ba matanga kaka moko bongo batu bakanga na kata bandako JC Katanga mes condoléances na famille na ye oyo akiko kufa na Kisasa balise ezali ebele oyo bana poto bazane na kati mes condoléances na Loris la Congolaise oyo boyebi ye malamu me botala aki allez-y comprendre batu mingo basalaka bakombo awa na poto awa bakendaki concert wana ya kobatama parce que bakombata bakomona bango alors lelo oyo lokola bakendaki ya kobatama eloko ya kobatama suka lango ezalaka ndenge nini bandeko na ngai tozo souhaiter te mais ezali pasi mingi liste ezali mulai oyo bandeko na biso bazali contaminé alors tolobi na bino boke bolona nde bolingo congolais totika likunya na likundu
yangonde et ça la force ya Congo. To pesi ba combattant raison. Ngana ba combattant na tellement ba combattant te. Ngai na ba combattant ezalaka kaka na eloko moko na sens nini. Côté spirituel que balobi que non tu l'omba sali deal. Balobi que non a sali coopération. Oui, mais balobi bien que ngana bango to tema na eloko moko. Ce qui nzamba linga ki ya koma place wana pa yeba ndenge ndako ezali koleka. Allez-y comprendre. Parce que ça nous montre moko ta kokuta na likolo kita azwa pouvoir pour pouvoir baboto lango na minduki. Mais on est salé mindeng batoza koloba. OK. Mais si il faut comprendre le côté spirituel, peut-être nzamba a permettre que canal wana pas comme place wana. Tant comme ma place wana comprendre bato va fonctionner, ba seli bato ko tia poids ezali peuple congolais. Le lobo zo souhaiter li wana mais so akufi. Soko akufi babomi. Mais biso doit perdre, azande ko na biso, azala traite, o biso azala nité, mais biso doit vrai perdant. Boye ba que notre comme esclave ya ko sala te. Mais OK. Pardon, ça existe. Mais botel ma pour soutenir de konabino pour que yeba nenga ko benga na bato wana. Mais bepai oyo ngai na bango tozalaka nini na contradictoire yango wana. Ngai na lobelaka côté spirituel parce que mutako comme place wana te ce qui le permettre te. Ndenge zalaki Job nzambe muta permettre que Satana pour aboma mwasi na bana na ye pour azwa biloko nyoso tumi asimba bomo ina été. Oyo basala nzambe belé faut ba ko comprendre et loko akomi place wana yi plan ya nzambe sikoyo bino nde na biso ya congolais tozala pona ko sala rappel devant les mémoires kozong sa muté tala lo bakibo tala o prometa kibo tango sala kibo tango sala tango sala maté voilà ma mission na ngai voilà oyo ezali vision na ngai nazala na pona ko sala devant des mémoires rappel na yemoko chef de l'état au prometa ki olobaki bo sala kibo so sala maté c'est-à-dire état de droit et kozalate état de deux fait sala makamunango oyo bolobaki c'est ça vision na ngai mais pona ko kanga miyibi pona ko kanga ba mibe ba kamere ko kanga ba criminel nyoso massacre Buda Congo pona ko kanga ba criminel nyoso tu ya massacre o Italie ya kamona sampo ko kanga ba criminel nyoso ya ki massacre ya ba fausse commune na vu bien que batu wana ba koko promenete na liberté te batu wana ba koza la liberté il faut batu wana ba kanga bango parce que soki ba kangi bango te ezali humiliation pour na biso ezali honte pour na biso et la si peuple essaie à se prendre en charge pour na koyeba na koluka solution ya bato wana soki bakonza mboka na osomé alobi ke non oui ye libala ezali akopaso libala kokufa te mais soki bino bana bazokufa nzala na banzi bana bakotomboka otokolobela bino yango wana restez scotché restez branché na kati émission na bino oyo tozala ngo toujours Congo Évangile la marche tozala kolobela ba branché ebele otokolobela bino nde lelo yango wana toye pona kolamusa bino toye pona kolobela bino bokoyoka ke nzambe te mutakitaka po abunda peuple mokonde mutabundaka le peuple se libère elle-même alors bokoyoka papa oyo ndenge akoloba na vie bakotila bino vidéo bokotala kelo congolais il est temps ya congolais nyo surtout au partager vidéo oyo message oyo pour congolais comprendre bisika nini tozali abonnez-vous massivement bana na nzambe oza chaîne na bino bana ya satana pe chaîne na bango pe ezali bino bana na nzambe soki bo s'abonner te eza soni pona bino bana ya satana pe baza ko s'abonner na ba chaîne na bango ba satanique alors j'ai besoin de vous. Bino est la chaîne Oyo. Et la chaîne de liberté d'expression. Et la chaîne de vision. Et la chaîne Oyo qui défend le peuple congolais victime Oyo sur l'église des bâtiments social politique. Ce que vous avez dit, Songolon Pakalawa puis tout ça, benga nazali habilité ya koloba sokyo kolobate. Otokolo bino yangwana bat victime bo benga. Mutu zana kamosongo pa benga na ba domaine nyoso tokoyeba na kolobela bino. Merci tokoyeba bino mbalasima. Na pesimbo te na ba congolais partout na monde entier pa bozali nzambe na lola abomba abate la bino restez unis tozali bana tata moko mama moko merci au revoir et à afaso babela bela mwana wa muntu abafuila teleja ibiebe Messager Galate 4:16, à cause de la vérité, on devient l'ennemi. Désormais, à partir d'aujourd'hui, chaîne Nabino et Fououami sur YouTube TV, au petit Congo, Bic et Rouge TV, avec votre émission Congo Évangile la marche. Objectif dénoncer tous les antivaleurs et changements de mentalité. Mais banzambu yo ndenge naza kolimbola bino awa c'est très dangereux. Tata na ndako mwasi akeye moko te 4 heures akoyaka kuna okoyaka to kotuna ete uti wapi balobi na yo nini ozali kosa te
ngai bazaki kosukola ye mpo milimo ya mabe longwa ngai mobali na ye okosukola ngai te obele ye 51 ans ya indépendance mpo na nini mboka ya biso ekufi mboka ekufi mpo na moyibi mboka ekufi mpo na lokoso ya mbongo mboka ekufi mpo na corruption moko na bino akumitu na lobi ndenge nini tokobikisa mboka Kongo mpo tobikisa mboka Kongo il faut eloko moko il faut bolingo ya Kongo il faut bolingo ya ndeko na yo congolais. Massivement sur votre chaîne Congo Bic Rouge TV. Abonnez-vous massivement sur votre chaîne Congo Bic Rouge TV. À bientôt.